Kana na nzambe to bapapi na babiki po bipai to uta ki bako tuna biso na nkamba bokendeki batea ki nini yango na tango na biso ekoki kote toko wa kozwa oyo toyelaki biso banso to lamuka pamba te angelu oyo apesaka elembo na ndako ya nzambe apesaka elembo na mutu azotala soko akuti oyo na pongi aleki yo yaki mpona kobikisa libota na ye me oyo na ndako ya nzambe olali pongi sima totangaki na mokanda ya psaume 107 tobandaki na premier verset ti na 15e verset nsima na yango tolekaki na deuteronome 5 1 ti na 21 sikawa tokotanga na mokanda ya romain chapitre 2 verset 26 à 27 nsima na yango tokoleka na mokanda ya deux rois chapitre 7 1 à 2 na ntina wana olingi koteya biso bana na yo kasi yo osalaka travers motu lokola mosapi etiamaki na ngai papa tosengi na yo kita oyo akosala mosala na yo po ete ngai na koteya na bandeka koyoka biso banso tobomba tosalela po ete tokoka kobika awa na mokili mpe na likolo na nkombo ya tata mwana mpe molimo santo amen na nkombo ya tata mwana mpe molimo santo avante toleka na matei na biso biso bakimbangiste mingi toza na mwa ignorance ya makasi nazalaki surprise akomona mutu moko azotuna fete ya lesee eza fete ya nini me aza mukolo mpe mutu ya kala na lingomba c'est-à-dire eza teke motema mabe me peut-être barapele tozangaka peut-être kozwa barapele lesee biso banso toyebi malamu ete ezalaki mokolo oyo nkolo yesu na boyena ya mibale na nkombo ya papadi ya lungana atikaki biso na nzoto oyo po ete achange nzoto mosusu me po ete ye aya na mokili avant biso toyeba histoire oyo toyebi awa na mboka na biso soki tozongi na histoire ya kala tata molimo mosantu ayaki kopesa mama maria mokumba kasi mama maria amonaka mobali te akomi na zemi sikawa tata nzambe na mayele na ye po ete likambo wana ekokisama mpe lisusu na nzoto tata molimo mosantu papa simo kimbangu aye epai na biso aye kobala kaka mama marie bakokisi alliance na bango basalaki kuna na esprit na nzoto baboti nkolo yesu na boye na ye ya mibale il faut toyebaka bahistoire nyonso ezali très important mutu mosu akotuna mituna zongisa ye kaka na bible epuis nzambe aza mayele asali ndenge nini azwi kaka nkombo wana ya marie azongisi yango lisusu na kati na biso abakisi kaka marie mwilu poso nde echange pamba te toza na kati ya elaka esengelaki eloko wana elongwa kuna eya awa nkolo yesu mpe kuna abotaki te ezalaki na ntina soki abotaka kuna mbele biso tozwi likabo te na ntina wana ayaki kobotama awa abali aboti lelo aboteli biso tata molimo mosantu oyo tozali na ye lelo azali kokamba pamba te ye nde mutu aye mpona kosukisa ndenge bakangaki kuna na likolo toleki toyeba ete mokolo ya lelo ezalaki mokolo ya pasi biso mutu ozalaka na nkamba ntango ngonge beti papa de la ville na biso ya ville sainte papa batantu aza kopekisa biso aza koganga botika kolela ndani akoyokela ye bato mosusu bazobaluka na mabele oyo babengaka na ekongo kovindumuka na tribune wana ezalaka somo me ata ye moko mpo aza kopekisa misu na ye etelaki kourage ozalaka nango esilaki bambuta nyonso ya ville sainte bazalaki balembi nzoto po ete bokabwana eyaka me lelo oyo likambo yango ekomi ya kitoko ekomi likambo mpona biso oyo ya likabo ekomi likambo ya benediction mutu nyonso ya mibongisi oyo azali pene akobonga masengi likambo na mokolo oyo akozwa yango donki na ntango wana toyaki na fete ya ijiki bayebisaki biso ete fete ya mama esengeli toselebre yango mpe lisusu lelo le 16 donk toza na double fete ya kotika mama na nzoto mpe ya papa mfuma mbanza nkolo yesu na nzoto na ye ya mibale lelo mokolo oyo epesameli yo nangaki mbangisi toza na chance bato na mokili bayebi teke lelo eza mokolo ya benediction baza na mao kosala ndenge balingi me yo sosoli oye malamu ntango toye na bandeko batikali bazokanisa mokolo oyo banso tata nzambe akanisela biso nakanisi mokolo oyo ya le 16 août 1991 papa mfuma longo diange ndakuntima abengisaka bandoyi nyonso na baparent aza na makambo oyo apesaka na bandoyi me pourkui kaka le 16 août na leo wana 91 papa mfuma mana ye kotika biso na 2001 makambo nyonso elekaka na eglise na biso ezalaka hasard te ezalaka na ntina maloba ya papa mfuma longo wana alo maloba nini ye alobaki epai ya bandoyi ayebisi bandoyi boye na biso baboti
Toyeba malamu ete soki to bateli bana oyo te bapesi bakombo na bango biso babote etumbu na biso ezali mbala misato. Pe bana wana bakobokola bango na n'importe qui te soki na kokisi age ya 18 ans te. Donc ata oza na passe ndakisa na boti mwana nga moko asisi baklasi azwi chance azwi musala kitoko aza na bamoyen ngana aza na bamoyen te na koyoka ozwa mwana wana te bapesa kombo wana avant l'age ya 18 ans nake kotika ye pai ndeko nepo ye ngana na bamoyen non. Ndeko nako ya kosalisela ye epai nga nazali na bobola na nga soki tozwi tole tozwi te tokufi nzala me tozali na ye longo eza na ntina soki totiaka pembe tosala experience na bato mosusu po tozali na matei me ata nga nazala experience wana ke yozwa mwana na yo otinde konge na ya kombo wana epai mosusu ezalaka toujours problème na ntina wana toleki pe na ntina na bandeko na biso bagidariste. Bagidariste pe lisanga oyo ezali ya lelo te ebandaka kala me dati penge oyebanaki te me ekufaki un certain moment ezali koyebana lisusu te me ntango tokoti retraite na 72 yango wana eyaki lisusu kolamuka pe etikali libela po papa amonaki te bana basi basukwami bakoti retraite sikoyo ntango ekoki pe ye moko apesi slogan toyokaka ete basepelisa tata nzambe donk nyonso wana ezali na ntina mpo tokoka koyebaka bagidariste yango baza banani bandeyi baza banani eza très important bankengi bankengi soki bamiyebaka te lelo bamiyeba ete soki lelo oyo service ya protocole basurveillance makamisu to eye nsima ewuti epai na bango pamba te banda mama mwini azalaki kosala misala na nkamba bazalaki na bapeti bitinda tobenga lelo bamama oyo bazalaki kotindatinda kokende kosala kozomona biloko mpona kolesa bapaya tusa bazalaki bankengi na ntango wana mama mwili atelemisi nanu batambusi ya liboso te lelo oyo soki yo nkengi oyebaka valeur na yo te yeba ete yo nde moto oboti bamouvement nyonso oyo baservice nyonso oyo ye na nsima ezala protocole ezala baservice ya sécurité ewutaki eparti na yo na ntango wana nde nsima na yango bakambone banaki oya kosalema babandi kopona baprotocole babandi kopona basurveillan tinde tokomi lelo ba spcp bandeko mosusu lokola yo tobalana nanu kutu baye na foto mpo ya papa te basi bakoma mwasi na mobali yo memeli papa foto apesa réponse ni lebelebele okende kuna libale ekufi o papa apesaki biso nzela me parce que amonaki bosi bolingana bosala bakamela bino nyonso akopesa bino nzela bokoevolue na ndenge na bino ya désordre esoki pasi ekomeli bino na nsima oyebi tata molie mosanta apesaki yo réponse ya mabe tala bisika oyo pasi na biso ezali papa atie espoir toyoki mama ndenge asengi awa espoir na ezali na bagene yango wana satan asopi eloko wana na kati ya jeunesse makasi meme na biso bampaka tokomi mpe kolingana biso mpe bampaka na biso na biso tokomi kolingana kosala bikobo est ce ke likambo wana tata nzambe akoki kosepela na yango bana na nga bopema bosali mpe mingi tovandi pembeni botikila bango mutu mosusu aye etage ya 5 etage ye moko alingi kuti mutu mosusu aya kosimba te sikoyo biso bakimbangise nyonso tofandaki na bakiti bango babandi kosala mosala na bango basali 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 ale soki mutu na mutu asilisi akoya kiti ezali te tofungola matoi batata na bamama eza bandoto te eza bamakamu papa alakisaka bana na ye ntango aye akuti nga mayazola nafandi na kiti mama mayazola nalembi telema nanu nga peki zengi natikeli ye kiti ale yele ya kovanda maboko na ye lingami na makoloni na bakiti wana mpo nga navandaki na pozisio ya malamu te na bakimbangisi mosusu bavandaki batangi bakiti na bango makasi me bakimbangisi mosusu bavandi abeti fase lokolo mosusu likolo ya kiti ye pakomi lokola mutu azopema na ye ale oyo wana aye azwi kiti alingi yango ntango ya kotelemisa ya kotelema lisusu te babi ezalaka somo ale oyo bakimbangise mingi babwakamaki libanda ngai ndenge nayebeli tata molio mosanta kolinga te tokoma na nivo wana yango azongeli lisusu koteya biso tozomona ndenge bazosopana awa tofungola misu malamu na biso na bango tozala elongo tobika me ezala teke kiti oyo omoneli pasi oyo nyokwameli oyo solameli ofingameli bapasi ya ndenge na ndenge na nzela nkamba bato mosusu baya na bango bayenda moni epasi te avant ndinge na kiti wana ale yo sikoyo obimi zero totala na kati na mokandana tozwa Matthieu 19